le banoté. Nous on a pas que ben ben ça comme pour la comment tu ne vois que quand même battre. Quoi n'est ceux qui étaient libérés à mon yacob. Hein? Donc, mon bal y en a surtout beaucoup plus n'a pas parents. Mes parents vont obliger à balayer. T'es, vous balayez ça, vous tambongo. Donc, balayez. Si vous balayez qui n'a pas de tout tout t'es. Si vous balayez tout ce monde en a t'es. Beaucoup plus n'a pas parents. Et ça fait qu'il a construit un réseau même à biso trop na divorce. Indumba y a un réseau même à biso trop na divorce. Convier y a un réseau même à biso trop na divorce. Pour vendre la serment ben na pas on a bino pour mon a que c'est wana. Bonjour, bonsoir, selon heure pour vous recevoir Bisso, Bepana Bino Bissika Bozali, chers internautes, je vous salue et je vous dis que vous n'êtes pas trompés, vous êtes sur votre chaîne YouTube Congo Suisse, chaîne Oyo et Salaka Obino Bolinaka, chaîne Oyo et Lakisaka Bino Obino Bolinaka. Alors, je me présente, votre humble servante Anne, vous pouvez m'appeler servante, Kande Bolinga Bino Bomona, Waza Dosso Bino Anne, la servante, à la servante Nabino. Alors, je salue encore mon boss, le John. Hein, maître John Takaye, on va aller à donc papa moro bien. Alors je salue encore la dame à côté du maître, donc madame Oyo Kaka, maman Micheline Bambote na Bisika Ozali. Et je vous dis qu'aujourd'hui vous allez suivre une émission vraiment très bien pour vous, prévue pour vous. Alors les dames sont là bah, pour répondre à ma question oui tout na kanabanda ou la question oui tout na Bisika Ozali, bah ça va pour répondre. Et aujourd'hui nous allons parler d'un sujet vraiment je ne sais pas, nous allons parler du mariage face à la jeune fille congolaise. Voilà. Alors, nous allons inviter Nabiso Baza pour répondre à la question Nabino, la question autour pour Nabino. Alors, la caméraman Nabiso y a bien à travailler bien. Mais ça fait pembe, image vraiment dangereuse. Alors, je ne vais pas trop à dire, je salue Jus de Love, alors Moussala qui toque. Chers internautes, Toza Awa, na madame Moya bien, va répondre à ma question na biso, na sujet na biso ya lelo. Na gauche nanga, naza na une belle dame, j'espère que vous suivez, à se présenter Kalamingité, Azawana Liboso na bino, alors. Bomoni, madame Azawana, pour répondre à ma question, Nabiso, Nyonso Otolinga, pour opposer à pour répondre à Ponamo. Alors, na droite Nangai, deux jeunes grandes dames, alors, Bazawana, bien sûr que Bomoni Bango, alors, on va se présenter l'une après l'autre, Bango, et après, nous allons entamer notre sujet. J'avais bien dit que nous allons parler du mariage face à la jeune fille congolaise. Alors, Totali Maman à ma gauche. Bonjour madame. Bonjour, bonjour à Babonine Sanko, Suisse TV. Bonjour place vous allez, bonjour à tous. Bonjour. Alors madame, nos internautes Bazawana, Bazotala Yo, Bazan Sabaye, Bakongo Nayo. Madame Joyce, je suis journaliste. Alors madame Joyce, la journaliste, j'espère que vous moniez à la permanence à Ponabiso pour répondre à ma question à Biso Yalelo. Alors, ma droite langage de grande dame, comme je vous avais dit, là, et la première est là, elle va se présenter. Bonjour madame. Bonjour madame, bonjour, bonjour. Et vraiment, nos bonjour à vous. Et voilà, la dame est là, elle va se présenter. Je m'appelle Rebecca Bikouba, donc je suis journaliste. Quoi. Journaliste, on est alors, Moussou Azali à côté d'elle, j'espère que vous m'oniez. Moi, c'est bien, on doit propre. Alors, Boya Baye, Boyo Kaye, Nengazo s'est présenté quoi. Ok, bonjour, on a abonné puis à Congo Suisse. On s'est présenté, c'est bien votre humble servante, Jérouche Baforcette, donc animatrice culturelle à Congo Suisse TV. Donc voilà, ils ont beau mon plateau, mais le vraiment concernant un bingser, il faut développer ces jeux membres plutôt thé à battre pour moi. Les longs athées, le ça concernant le ça vraiment gâte en tout cas bonjour la pluie nous nation qui place aux arts très à l'aise pour biso après tout ça bien. Oui, tolobaki pour un sujet na biso otozolobe la bino lelo awa na kati ya chaîne na biso Congo Suisse chaîne na biso ya YouTube. Alors tolobaki tozo parler sur le mariage face à la jeune fille congolaise. Qu'est-ce qu'on peut parler par là? Qu'est-ce qu'on peut dire
Exact que là parce que chez nous ici en RDC, vraiment le mariage est comme le roi dit comme on ne sait pas vraiment ce qui est ça pour la culture africaine ou quoi. Mais j'espère que ma soeur nanga bazawa, ma consort nanga bazawa, ba ko répondre peu na ba question pour na bino, mais nanga besoin moi idée muke pour na mariage pour na jeune fille congolaise. Alors on ne comprend pas. Et comme même na banda, na ba quartier na biso, na ba venu na biso na kati ya Kinshasa, donc moi soko ko entamé da ba 28, 27, 29 ozo balaté. Donc on est même mal à l'aise yo moko. Or le mariage n'a évité. Conception peza ya mariage eza nini. Donc oye ba yango ba conscience na biso ba koyebisa biso mariage eza peza nini. Et puis mariage eza bon, je peux dire que Bible même elobi eza likabo ya Nzambe. Donc nous allons parler sur ça. Nos consoeurs vont nous accompagner. Il y a pour répondre à Bino, il y a Oyebisa Bino, le lenge nini, ou moko na moko a moné la vision parce que donc on ne comprend pas. Il y a même de parents qui na bandako, moi na zo balate, baromi ko lobela mwana, baromi ko yebisa, ba nga zo bala yo zo balate. Je ne sais pas, moi c'est que na somba li bala ya na mo ou bien asala nene nini. Mais tous en va conscience na biso a ba ko répondre na ba question nyonso o tozana ba tozana ngo besoin. Alors naza na gauche nanga Mama Joyce Azawana a ko répondre pour na biso. Alors Mama Joyce, s'il vous plaît, mariage pour na yo mariage eza nini? Est-ce que mariage eza loko moko obligatoire ou bien eza loko moko o ekoki koya tout qu'on peut koya te? Merci pour ma parole. Tout ce qui est non moteur, si je n'aime qu'ils la mariage. Le mariage face à la jeune fille congolaise. Déjà là, on bon, on a déjà chez maintenant tout va en place à sujet ou le bénéfice. On a déjà sujet oui, c'est très important parce que le tout au moins la jeune fille mon la mariage moi batte que na kata mariage au kuta na nini. Ah ouais la mariage au batte que après na kata mariage vie mususu yaka parce que tu vas des vies. Là la jeune fille boy et ça na des mususu vivre se comporter dans les balles mususu mais là au côté pe na kwa dibala. Au kuta na pe na o ba bengeza vie mususu donc deuxième vie c'est ko vraie vie na yo ndela au côté ce qu'on a kata kwa dibala. De oya comprendre. Pendant que papa parents peut ba pesa bana na mabala na bango ya on moni lelo ba divorce c'est comment qui dit moi trop hein moi ming na kata banda parce que na papa na mwana boye bate ba dinini ko bala na 30 eza disumute ko bala pe na 40 eza disumute eza nde nzamba traça vie na eza ndenge yo mo pe omimoneli par exemple ko ba benga na kota na nganda ko libala na âge à 17 ans kota na âge à 16 ans kota na ndeti biso ya papa sonza ba c'est so grâce pour moi que les 15 ans quand même témoin à 18 ans pendant 10 000 ans kende na ye mon na ke ba ye pe bazana ba oni boso na ya bi ngaka na ozo examen d'état na kata ndaku na otanga université na kata ndaku na eza ye voilà to boyete wana boti ko Mama Joyce apesi bino version na ye libala eza nini. Alors tous en a deux grandes dames au bazana droite na ngo bomona ki bango alors on peut ba ko répondre mutantazana minute na ya pour répondre madame Rebecca Bikuba je crois. Oui madame kuna yo le mariage conception en mariage eza nini? Ben biso ne voilà biso pour nanga mariage eza vraiment obligation te hein eza que ce ko banité de au vivre te. Donc il y a d'autres jeunes filles bamona que na balité libala funa bala na sepelisa mutu ou bien ça va tembe na batu tandis que le mariage c'est pas ça. Mariage donc si tu te dis mais non na koki ko bala tu te maries. Donc, chacun est libre de se marier. Mais ils peuvent tomber, tu te dis, libali ya na monté, je passe d'autres choses. Nana musala nanga, nana batu nanga na solo nana bango. Donc, non vivre vie nanga na ndenge mususu. C'est pas seulement na bala. Donc, et loin te que faut kaka o bala. Te comment ma bonté, mutu nyo sote et comment a bala na vie. Donc, ils que fille mususu ami tuna j'ai 30 ans et on est au Kibango mba ko sala boye. Donc, à mis l'obélité que n'a balité souci, à chez moi souci, ou bien bah tu vas au fingayer, ou bien bah tu vas au salé boy. Non, le mariage c'est normal, bien sûr, nous fois bala, te boité, faut nous à bala, mais ceux qui ayez été pour forcer on t'es pas obligé à bala, au bala, au milobi, et à j'ai qu'il n'a qu'un débat bala makaka, au bessimbo, ou soit nous doit la balle par force. Ok, kuna e marché.
ok kuna un mois babi ebandeli ezalaka bien katikati ekomaka ngai kuna ekomi bololo. Donc eza juste que donc tomiloba que le mariage c'est pas la fin du monde, kobala te c'est pas un problème. Donc c'est un peu ça. Oui, oui, chers internautes, on a beaucoup pour l'intervention là, il y a Madame Rebecca Bikoba à lobby que le mariage n'est pas vraiment forcément une chose qui doit arriver dans la vie d'une jeune fille, mais le mariage c'est un don de Dieu. Alors voilà, nous avons une grande dame encore dans souka, Madame Fossette. Et alors pour répondre pour na yé pe na part na yé mariage est vraiment nini, à mon mariage est nini. Oui, oui, nous allons Madame Fossette. Ok, merci pour la parole. La part nana, et ça la rap pas c'est indépendant pour moi ça n'a qui quand la don à l'église pas c'est nata maman soit c'est nata ko talula mais que le kaka bala. En tout cas ça la rap vraiment passé. Pour na mariage ça la mode budgété. Tout comme koko bala tout comme koko bala non pété wana mamba nzambe tu comprends. Et bien les pe bala pe bete ba to ba ke pe pour so 10 ans et bello mon so azongi. En fait mariage c'est le mot beza to bala kuna vie mobile. Comprendre to bala kuna vie mobile. La pour la prestige, on va passer à l'enfant pour la prestige basale. Mais ça, nous sommes ça pour la vie en tout cas, c'est très important. La vie, moi, je peux ça pour ma valeur. Pour ce, les minutes où tu as abonné, tu es sur le bal. Si ça aussi, en tout cas, na bal, en tout cas, maintenant, on va respecter la casse. Donc, le bal, la paix, ça non valeur. Mais le but est que quoi, paix, ça me valeur, tout qui n'a pas le comment il y a ma casse pour éveiller, parce que non, le comment ma casse, c'est si mal. Avec qui le bal, ma casse, et à nous, c'est bagène de prière. Donc, et moi, on appelle si bien. C'est là où ça me valeur, mais ça est obligé de quelque photo qui est dans le bon. Ce qui est gloire à Dieu, ce pays non peut être un bécandé à Oye. En tout cas, dans ce moment, on a parole de Fox, on a Babala, aux ensembles qui m'en anda, pour yo penza, balingana yo, Irène, Karine, Bali, yo kabu. En tout cas, ma parole de Kamakambana, Orotin, à mon ami Bala, O M. Sukuto. Oyo alingate mobali mobe okuta lingata bitena sala moka pona ba parole nanga après quelques années okomo ka sous ba rapport okomo ya papa nga kuna bonga kuna bo en tout cas ba parents font botika ko pensa bana côté wana so ke ye so paye en tout cas boka ka mutema oza très important so ibale ya te ama no sko nzela msusu et c'est monter libale zo na monter boy luka ba maramsu sala même ba business to sala même ba faire na yo et souvent na vie pour libale zo en tout cas ba parents botika force na bala wana eza vraiment bien te oyo forcément ba mwana kikota libala mo ko aza bien te o aza rester o pe kuto mwana mobala on pe kuto o baleka pour moi stanga tsanga ba pression point ni pas bon ba tsanga ba pression na baleka e bien ba bala bon libala be ba bala bon moi son père na sko ya kuto sa na baleka donc na moi stamba ba ba na sentiment na monter ba bala pour na ba parents ba zo en tout cas eza vraiment bien te ma casse vraiment na part na libala eza très important pour na vie en tout mais ce que zo ya tende ko na ko forcer non il va pas forcer et simba noti conseil non peut c'est bien voilà libal est très important na c'est bien que c'est pas marié par na valeur moko moi c'est libal ana valeur ma casse que les kata sugi na so ba timisu ba na valeur na moko mais c'est très important en fait na besoin obligé té quand il faut ko bala so ke yete ya ko buka la té buka ko musukota lukoko mususu mukota no oyo bana mbalo yo lingati ka kuna libala o kene dispo lukata ke banza beli misa masumu na kelola yo kufunu ka kuna libala ebele pe babota mpo babala te comprendre ebele pe babota mpo babala te so libala te ko forcer na yo te so comme ko na ba tonta ya luka mbali bota bana mibale sala makambo na yo vanda na ndako bota mwana mwasi bota mwana mobali to disa mokili osali ba faire na mususu okokoli bana yo ya joli weyo zwa yo okay conseil non plus en tout cas n'a pas forcer à noter que forcer de soyez comprendre ngeti kabina bi kena ngama sifona ba yeso na bana komi kana bana ko kufa kuna bala non soyez non soyez non petit nzambe kandi mto permettre ya to ya en tout cas conseil non plus ba parents botika ko penser bala ba jeune fille soki belle zo etinde ko kanga mutema bi kama kam su tika no mama bala e be ba bala pe bi on peut ya china pe pour tenir tinga boy mbalo fa bala il faut ça la poka on a linga tena abandonner musana na pona mbalo ko neti biso bo de ko na ko te biso ba chroniquer zibweza la ka ibandumba na bala ba ko no bala ya ngako dugo mobalo wa ko bala na foza lokuka ngako belo na etala amate
kende ça eh ba ndumba ba proscribe ça maso na bina tsaka ke finga biso ba ndumba c'est qu'il faut na bala donc bala na bala mususu ezata tina te ou ezata bien te pour nini ba finga biso bala te en tout cas libala ezala mo obligé te yo chroniquer zo talanga ya ceux qui ont été forcés de concentrer corps yo mamba bien ezala na corps concentrer ngo bota ba no mibali lukanda kuno voiture no taxi bana mais kola bien soko ko bimisa ba libana mboka kayo en tout cas ko forcer ça vraiment bien te ko forcer d'habiter ba parents quand ko forcer bana ba jeune fille boti ka ko forcer libala oyo bala la ndoki oyo bala mo bala o utiliser ka pour rien et puis quelqu'un après puis aboyer en tout cas conseil na part na ma jero chaque conseil on peut s'habiller on ba parents tout ka ko forcer et puis ba jeune fille tout ça ko forcer alors on a beau dire Landa maman Jérufa chroniqueuse na bino ya bien a aussi opé sa bino conseil et je vous assure que vous allez banda te boîte na kati ya Congo Suisse lisolo bola dans la kati ya Congo Suisse bo beta libanda te boîte na kati. Alors tous la deuxième question na biso de poser dame o baza pembeni na biso tolingi toyeba mama Joyce pona nini toza na bato ya badivorce ebele surtout bajeune marié babalani 3 mois 4 ans après okokuta bango na mairie déjà kuna bazosenga badivorce eza dû ya quoi eza préparatif eza bien te ou soit nos moments bamama na biso bazoprépare biso na mariage te ou bien biso nde tozoyoka te ou bien tozoforce c'est quoi au juste to wana ya divorce eza trop élevé mpona yo okoloba nini mpona to ya divorce eza élevé. Merci déjà. To ya divorce tokoloba esinga vraiment ça fait mal là na mona Cameroun. Eza pe ki lo koso ya mozo mema biso trop na divorce. Indumba ya monde zo mema biso trop na divorce. Convier ya mozo mema biso trop na divorce. Kovana na serment bela lopango na bino po mona que ser wana nanda naendeka bazala na mbali ngape pesa ngape nanda kunakana ko mabongo alobi mina nzela mobile mobile bingo tembe ko kabilo raisonner nda kwa sera na nakata panye ngape sina kuma nda kunaweza obote pesa mobile défi ayo bala yo kokota toko nakati na ba problème banzi moni libala c'est pas facile c'est pas aussi donné tout le monde moni ba maman kala ya babanda ki ba 40 ans de mariage ba 50 ans de mariage na biso lelo comment un peu difficile. Pourquoi comment difficile? Parce que comme on dit là vous avez la copinage na mobile a un comportement monsieur abimisaka moi c'est pas un comportement monsieur abimisaka bon mais ça n'est peut-être déjà na kimama kangu autant la partout ban tel bokei place tel beaucoup mais éviter que so le mobile a lieu et au changer moi c'est ce qui déjà vous na kata ndako libala au changer faut comme déjà maman ou comme de monter ma passe so comme ça na ke mobile le long à 19h le biso mobile a zoni il faut formuler les porte ça ni à côté comme biso peut to bala ni ba jeune na kata ndako le mobile a minuit au formule le lobe a 2h du matin pour le troisième jour et à mona biso so na jeune pas on l'a ta kola ne que ça pas et a tinga ndako ndi pas ni ko na pas faire souffrir ngate et ngape na jeune fille wana te so ki tata et suka na to komo zo makambo ba camarade no ba bala te boya na kata ndako no ko bete na bo makambo na et puis na moko comme ça c'est belle peut-être ndenge yo tika ke kira avant au bala ki ye pa bando ko to ko ba conseil écoute so moi ke ni pa bino mo la da yo et puis na mi ba ni couleur des choses mi zelo ka bilo ke pa bino lié la ke pona libela dans la sima na yo ko remplacer pe au même ka na divorce ko asilisa moni ba divorce comme pesu ebele ba problème ezaka ebele aux jeunes filles peut-être mobala bota là mobala bota et on sala que comme na kata na mobala na yo na bana o mobala boti et si bate yo ko mwana kepe yo pe ko mwana ke o ko ka suko nyonso ana te yo moni o meseli non te ke mwana o lela beba bo la muka yo ko tino yo ko luka no bota pe yo o bercer pe non yo to lo bite ke ba fille ba kuta mi bal na bango na bana baza ba fille mabete bango ne so zande monter na ba mutuzo abota te mais vu que za na ndako na ba grande sœur na famille la ba dégone ba bota ba azala pe wana ba s'occuper na bana et ça deux choses différentes comme na mutuzo pe abota te pe makamba bana te ye peut-être makamba bana ta mukia éviter ngila que ça soit aboti o ba bengela ba parents na ye ba yo sani ba ya kola kisa ye ne ba za makamba bana kolo ba ke ba maman na biso lelo ba
ayebi déjà libala ndenge ezalaka ayebi ebande peti na suka mpo tokomi na monde awa toyebi te tokondane bamama te bamama bato na baparent bato bana problème te mpo mwana nyonso na kati ya ndako ya libala soki ayoyebisa baparent na ye nazobala nayebi te so na bakuti mosusu basala ndeni so ayoyebisa baparent na ye nazobala bafandisa ye toujours bapesaka ye toujours conseil yango moni pourquoi la mobala ya pepa baparent batunaka ata plus de 5 fois tolia tomela okokoka ezalaka te batutaka te mpona sentiment ezalaka mpona kutime te baotuna mpona nini tena mpe sobi papa esimba nango te bazongisi bato bato babimi na bino na bango bake nango me biso mpe bajeune fille tozoyeba te oweleli libala so okoti na kati vanda babeta bafinga basope biloko kanga motema mpo bamama ya biso ezalaki ke mobala ke mosala aoya na kwita masanga aosanza mwasi alongoleka bilamba nikilo bilazango papa bana okei ye bongo ondima te biso siko randa butu po biso baranda na biso butu ebimaka ntina moi osentir déjà ke ta déjà boana mwasa mobali baba ki camarade boana baproblème déjà oyo okuta no mobali aba na bato déjà okangi eloki mpona leseba oke naamona kini bonjour père bonjour obali déjà balingi elekisa nini lelo mpe so obali mobali mpe na bapaya na salon bo ozotoki mosi mosusu mpaka oya amoni bainvité bonjour akotisa bisa keto tokota jenoko mobali mpaka okende mama bapaya baza kuna olobi te obosi makambo osalaki obosa nango avant eza nini yango boyeko ozoti deja ke bolingo ya bagene eza bongo yango babaka deja motu soki ozwi baengagement koma mama koma motema monene mobali aye na desa ana bato mosusu mobali aye na desa wafunga porte obeti olembi olalika wana na ntongo mpe soseli mpe bavanti mpe soso ataki o mpe lisusu omona yango ezomema nyonso wana yango badivorce eza ebele badivorce mosusu eza cause par bapasteur badivorce mpe ebele mosusu eza mpona bapasteur na biso baprofesie nzambe alobi boye omona nzambe apamboli mobali no lera mobali azalaki na mbongo te azalaki mobali malamu oyokomaki mobali azwi mbongo omoni mobali no kutu nde aza na omoni mwana bino bokota ya likosi mulayana mayele na ye mobali no moto asalela yango biso mpe basi tokoka bongo tolie topomba takana kima olebalianga mobosani ke bambongo nyonso so olie pana seka to mosu bovanda mobali ana mbongo alia yo to alia ni membre famille nao alia mutu te me lera paster ayebi so bongo yo omoni bamoke ngandi naza baya moko mosu na butu belika ya balikoana kutu bien mpo baotandanga mpe balinga lisuni baloko tout ça mpe nyonso wana ezokonte kaka parce que so mpe bapaster na biso bazalaki ke bapaster mosusu wi bazongisa bato na nzela me mosusu mpe babungiso nzela ozwanga meme bamaîtrise ya vie eza ebele yango moni biso bajeune fille makambo ebele ezoboma biso talala libanda onanga nalobi nanga na leki awa toza siko na mama rebeka oyebisa biso mama rebeka betana motour na bamairie mama okomona kende na bamaison communale okomona mama na ngai combien de fois bazoyebisa oke mais tozocomprendre couple oyo te oti kobala na ya 6 mois kaka awa mwasi aye kosenga divorce mobali aye kosenga divorce c'est quoi préparatif eza bien te ou soit mwasi parce que dans tolobela mingi la jeune fille asimaginaki que le mariage c'est un paradis et ake akuti en fer yango alingi adémissionner ou quoi eza nini mpona yo to ya divorce. Merci pour la maloba. L'invité, ça me fait vraiment de la peine. Donc, et ça, vraiment, donc, l'invité, ça, là, on n'a pas si, comme on a ma kamba bongo. Donc, oulo ba me, l'invité, c'est beaucoup de monter mananga, parce que monter ma sandou, quoi. Il faut le banda, mais bah, t'es belé, bah, koufa, ma kamba comme belé. Donc, et ça, là, on n'a vraiment pas si. Parce que, une fois que tu t'engages, donc tu te dis, non, bah là. Au s'engager les lots comment et après et commis yekutute tarakutu baloba ki bamona ki maman bamusuku tu baloba oh ezaki erreur je vous dis il y a des jeunes filles qui disent cela au côté ezalaki nango erreur eza nango my foudre kaka eza nango coup de foudre kaka mais eleka nango naso na posa nango te mama so mama abino mpenza azaka na posa nango te mais yo ofandi obokwama ozwa éducation wana tokanga mitema. Donc quand lobby donc et ça là vraiment passé surtout bah oh ils sont beaux mamingi nga pour na dans on les a beaucoup plus que mariage arrangé donc ceux qui étaient libala mon ya cop hein donc mobile y en a surtout beaucoup plus na ba parents au bijaba te vous balez on tambongo donc balaye so ko balé ki na ndako na ngali susu
bible batie ya temps eki fiançailles. Donc prenez d'abord le temps de vous connaître bomiyebani nano mieux et puis boye na libala parce que mosusu mpe ezala na temps eki fiançailles na bino bozwi temps ya boyebani no boyebani wi ye mpe nde ebongi esimbi na obala ye bobalani après 2 mois 3 mois bacaractère ebimi caractère siko nde ebimi bacaractère mpe te ye susu te osimba te ye te asi mobali na ngai te ta makambo osala ngai ya tozalaki na kifiance ezalaki boye te après caractère ebimi mama boye donc c'est un peu ça donc tobala te parce que quartier monake na bali après tomoni okuna divorce tala kutu aza moto abakisi tala kutu mama nde alobaki kutu na bale soki nga moko ndenge na bale te papa moto alobaki camarade na ngai tinga navandaki na ngai tala navande na ngai joyce ayeli ngai kope wana tala mobalela moto mbongo bateteleleka donki okende talaka obali boye epon mpe na batongo mpe esimbi te siko fote ezongisei na ni joyce eza yote nga navandaki na ngai nde moto bembeni nga libala wana boye mpo na nga eza beaucoup plus eza bamariage arrangé donc libala yo mo osatendre te osoki baforce yo esukaka na divorce donc pour ne pas le faire to éviter bamariage arrangé donc soki moni yo mibali oza donc na capacité ya kobala bala toboyi te mais soki esimbi te donc mpo na nga namona ke mpona esimba te donc yo nde olingaki esimba te parce que nga mobali so amoni te esimba te esimba nango te nde ndeko Joyce alobaki surtout plus biso bajeune tomibwaki na monde android donc on est tout le temps dans le téléphone tu vois nyonso eleka na téléphone babwaki boye piu nga na otala parce que téléphone déjà nakoloba mwana biso téléphone alaki nango depuis une année neti mpe na kati yo te kala mingi te kongo susi mpa kobwaka mpe bakobeta tio po batala oui madame donc une année déjà aza dans le téléphone ebi ndeni koyamba ebi ndeni kolekisa ebi ndeni kokanga nini sikoyo une fois que aosimba dia te akotala na monde android amitali libala oyo oyo mpena robe de rêve po nga mpe fona latango omoni libala oyo nga mpe libala oyo mpenda fo ezala mpenda boye donc libala oyo mpenda yanga nga mpe kaka boye omoni komi na 16 ans 17 ans komi dako omona bana 16 ans 17 ans place bavandi bakomi dako envier sur le mariage nga mpe fona bala mobali na nga mpe fona sale boye mais après obali libala ngo yango ozwa kasi libala obandaki oluka komi ezalaki na ngonga te bacamarade entourage boye donc conseil naopesa beaucoup plus bozala vraiment na bamariage arrangé te mariage arrangé vraiment donc si tu te dis tu te maries bala on se marie pour la vie hein bala donc si esimba tout le monde que esimba te tika ekosimba te donc c'est un peu ça chers internautes j'espère que bozolanda Congo Suisse oyo ayelaki bino émission dont on parle du mariage face à la jeune fille congolaise toyoki baintervention ya bamadame oyo baza pembeni na biso oyo baza baconseur na ngai boyebi bango boyokaka bango epuis lelo bapesi bino maloba bapesi bino baconseil bayebisi bino oyo ezali kosala oyo ezali komema badifficulté na mariage ya jeune fille congolaise. Nous sommes là déjà presque, on est en train de chuter déjà à notre émission et nous avons Maman Fossette. Maman Fossette, on peut faire ça, moi conseil qui est, pesa biso conseil qui est, tous un mariage ndenge ni, tout mon mariage ndenge ni, tout yamba mariage ndenge ni. Ok, merci pour la parole. Conseil non pesa. Quand il est buno, mariage, je peux ça valeur. Peut-être qu'on a un chute au noté, qu'on a peut-être, ou à mon avis, en tout cas, à essayer, il faut payer na balama, na budget qu'il faut forcer. Mariage, c'est le mot pesa la valeur. Yo mutozu yango profiter, mais même on a banzela ou essayer. So essayer respecter, on va respecter. So essayer au fin de ces papa, mon yo ça vous a bien en tout cas vendre. C'est yo mutozu mariage en tout cas, bah félicitations et puis même en fait. Kende na monde ngesenga kato kende on tena ba manquement na ndenge wa ko mariage za passe ba opi ba so ko na mo bazali donc deux sina na so en fait zo mariage ko zo te lo ka so ki fi no ko so bi zo mariage lo ka fi no bi ba o sa so loté o zana to o sala te en tout cas ko pesa mo ba en
ça oui pesa mo valeur mais à 100% vous comprendre vous capez moi tout ça là peu moi tout si on doit dire en tout cas considérer un mot mais moi on a banana moi sengeli respecter un mot o balingite o balingi merci. Merci beaucoup, chers internautes. On a qui conseille à maman na biso la fossette. À lobby, pour forcer les balades. Maman à lobby, so reçu en haut, batté là en haut. Maman Joyce pas lobby, qui est là, bien. J'espère que vous l'avez qui est. Maman Joyce à lobby, tout à la maman na biso à nous ya kalawana. Dès babandé pour yamira, pas de babandé pour ça. Moi ça me va la carte de maman paie, pardon, pour ça va ne pas conseil. Et comme il passe maman fait ça moi on a PC conseil maman tellement bala au kasolo. Donc on a comme préférence en Android, on a comme préférence la même ba film même il quoi quand la position à quand maman il faut ça la tandis que nana maman nda. On a son bien qui moi on a PC conseil à ça na soli non ba maman peut vous attendre pour préparer mission la banda. Moi na maman il va ça la rabe ça pour mon bal mission on a ko le ba noter. Moi on a pas que même mission comme pour na ba comment ça ne voit que quand même ba tché. Kwa nini malambo ya ni ba sale brossa ya noter. OK libanga donc nous on a bien ma divorce. La ba maman peut pas se attendre pour préparer kabiso vandi sangai. Non ça m'a vandi sangai. Non je recherche boy ba sala boité. Moi je dois déjà yo pour pesser en théorie. Toi qui pratique en date non. Et ça fait moi parce qu'on va ma soli libanda. Si je singa bazaka respect, ba sala en tout cas et sunga na vie ba maman. Oui, juste bien ma belle to pesa bino torte mais aux rappel temps pour préparer biso. Pour au moins na ki bala kende ya mabo kilo banga ye. Mo ba le respecter non wani ko kikalti. Lo ba essayer maman ko quand se de la zaman on vend des sangai. Et on a battre pas besoin de comme tel mais bien moi on linga préféré à côté ta me dit na salaire. Ndela na salaire de détruire que na maman wa yimi mele. Ah bana makabana la tama flama. Mais on soit tenter on vend sanga pas bisanga ba makam. Surtout comme on pas ba camarade. En tout cas ça la personne. Comment est-ce que il dit ça camarade. Donc comme on yimi soumet hôtel maman biso ba les sali na pèse exemple. Par exemple na par exemple na 40 maman se ba les sali 40 ans. 40 ans d'expérience que je dois payer ça mes camarades. En tout cas maman peut poser attendre pour préparer biso. Puis ça va construire Seigneur. S'il vous plaît bon ka na ba sonité. Bilo wala pino sona. Merci beaucoup, chers internautes. Wana boyoki conseil ya maman na biso la fossette. À lobby, ko forcer li balade. Maman à lobby, so reçu yango batela yango. Maman Joyce pas loba ke lo moko ya bien. J'espère que bolanda ki. Maman Joyce à lobby, total ba maman na biso ano ya kalawana. Ndenge babanda ko yambira ba pande babanda ko zala. Moi ça li bala za ka polite. Ba maman peut pardon, bo pe sa bana bino ba conseil. Et comme il passe maman vient ça moi on a PC conseil mango tellement bala oyo kasolo. Donc moi on a comme préférence en Android, moi on a comme préférence la même ba film même ya ndile kwa kanga ba position aka na maman il faut ça tandis que nana maman nda. On a sona bingi moi on a PC conseil aye ça nga soni non ba maman peut poser attendre pour préparer biso la banda. Moi na maman ni basala rabe basala pour mon bal biso moi on lo ba noter. Moi on a rambalo que même biso comme on a ba comment ça ne voit que quand même ba tché. Kwa nini maman ya ni basala brossa ya ngote. OK libanga donc nous on a bien ma divorce. La maman peut pas se attendre pour préparer kabiso vandi sangai. Non ça m'a vandi sangai. Non je recherche boy basala boité. Moi je dois déjà yo pour pesser en théorie. Toi qui pratique en date non. Et ça fait moi parce qu'on va ma soli libanda. Si je singa bazaka respect, basala en tout cas et sunga na vie ba maman. Oui, juste bien ma belle to pesa bino torte mais aux rappel temps pour préparer biso. Pour au moins na ki bala kende ya mabo kilo banga ye. Mo ba le respecter non wani ko kikalti. Lo ba essayer maman ko quand se de la zaman on vend des sangai. Et on a battre pas besoin de comme tel mais bien moi on linga préféré à côté ta me dit na salaire. Ndela na salaire de détruire que na maman wa yimi koute mele. Ah bana makabana la tama flama. Mais on soit tenter on vend sanga pas bisanga ba makam. Surtout comme on pas ba camarade. En tout cas ça la personne. Comment est-ce que vous dit basala camarade. Ma comme on yimi soumet hôtel maman biso ba les sali na pèse exemple. Par exemple na par exemple na 40 maman biso ba les sali 40 ans. 40 ans d'expérience que je dois payer ça mes camarades. En tout cas maman peut poser attendre pour préparer biso. Puis ça va construire Seigneur. S'il vous plaît bon ka na ba sonité. Bilo wala pino sona de ma divorce. Toko ke kati na ba langage ya mabe. Non. Maman musu pe ndende ma divorce. En tout cas la part na ba forcer ba maman na linga bongo te. Ba maman na linga bongo te en tout cas maman na linga bongo te ko s'attend à préparer ba na bino en tout cas. Parole ba forcer voilà je vous aime. Chers internautes, parole ya ba fossette yango wana oboyoki.
face à la jeune fille, les mariages. Le quoi tolobela qui jeune fille, à moi les zongeli ka bino ba mama e boyo ki biso ndenge tolobi. Alors chers internautes, bozawana, bo se trompé te, bozana Congo Suisse. Oh, a présenté bino émission ya kitoko avec votre humble servante Anne Servadi et yeoyo et na caméraman na biso ya bien Junior Love yewana bo bozui vraiment musala kitoko avec l'équipe technique mobimba bambote maman secrétaire na biso to pesio mbote. J'espère que kitoko bolamu ezali taka awa et to bosanité papa de papa, le boss des boss, maître John Minga. Biso bana na musala toujours tozawa na pona musala. Alors nos internautes bobosana te Congo Suisse nde makambu. Alors l'émission ya bien et kozala pona bino toujours ya bien madame.